Aseka Longanyu ke mwe. Ezali mokoloni yenga to le 7 février. Ezali lisusu esengo mingi mpona biso kosolola. Nazwi ngonga oyo kitoko lokola lelo pe mokoloni yenga. Tozalaki awa depuis 10 heures. Tosambelaka de 10 heures à midi mokoloni yenga nyonso. Ezali nde ngonga na biso ya kosolola makambo oyo etali ezingelami na kombo oyo Longanyu. Longanyu azalaki lokola na yebisaki toyebi biso nyonso babotamaki bana mibale epai ya Papo Mambo Shongo lo seka Shongo kelelo pombo. Longanyu azali kati ya libota ya mokonzi ya mboka oyo Shongo kele lo pombo. Village wana Shongo kele yo no lo pombo tozali na clan ya Esadinga na circonscription ya Opombo. Mama na ye Yema to Ikila ya village Yolombo na territoire ya Ikela na Équateur. Babotamaki mibale Ketoka Joseph ndeleki na ye na Yemoko Longanyu la Shongo Omekoi. Na kati ya libota to yaki kobamba ye kombo mususu Paka Losako. Lokola zaki na ye Jacob bala mingi toyoka kaka ke kombo itikaka te pe kolo apesaki ye ngolu aboti biso bana zomi na mibale. Na biso nyonso zomi na mibale wana to koli azalaki na ye greffier de tribunal de territoire na tango ya ba colonie to ba Belge to koli mingi nde na lomela. Mengai na botamaki na basalampasu kuna na territoire ya Luiza. Yema ye kela ye abotamaki na Kananga. Na leki na ye Shongo. Oyo ngai na landaki Shongo Prosper. Na kati ya bana na izomi na mibale atako azaki kosala na ye lokola fonctionnaire colonial belge andimaki te azaki nesengo te alingaki mingi te bana na ye babokola mepai ya mutu mususu. Alobaki ngai nde na memi mukumba na ngai moko na koba na yango. Ava tokende oyo mukuna musika nyonso na kosepela mingi totia yango kati ya libondeli. Na yambi bino nyonso yoyo ozwi ngolu ya kotala ngai na tango oyo nazali kozongisa tango na biso oyo eleko na biso oyo minute na yo ezali kobebisa ba mega na yebi ezali mwa pasi mingi kozwa tango mususu ezweli ezali mobulu mpe ozwi ngonga oyo oti yango mutu ya mingi pona Olanda oyoka otala ngai tomonana na kati ya loboko ya Nzambe. Yawe Nzambe na Bibele nasepelaka mingi nabenga yo ye oyo azalaka. Nde nkombo oyo pesaki na mombo na yo Mose. Ye oyo azalaka pe ya solo. Papa lelo opesi ngai ngolu ya kosolola na libota na yo. Libota oyo ezali ya lelo te. Soki tozali kotanga kombo na Yesu ezali bolingo oyo lingaki biso mingi.
Na tango nazoloba likambo ya bolingo nazali komona na mokanda oyo ebimeli to Genèse ezali nanu kuna na ebandeli toloba na bachapitre na yango kaka motoba obandaki koregrete mpona kosala moto mpo likanisi ya moto ezalaka ntango nyonso kokende na mabe lokola mpe moyini ayaki kokosa kobebisa Adam moto ya liboso epai wapi biso bato tobimelaki akosikosi ye na mwasi na ye Eva kombo oyo wana mibale ezingelami na makambo minene oyo ememi biso te kino lelo oyo opesi ngai ngolu ya ngai kosolola na libota na yo libota oyaki kolinga omisalela libota na yo penza na nzela ya balayama opikoli ye alongwa na mabele ya bakoko ya batata na ye tradition nyonso atika yango akende epai yo kolakisa ye atosaki mongongo na yo akoti nzela akei bipai ayebi epai akende osukela te yango wana lelo oyo boye mongongo na ngai eza obima ezali kokende epai ya bana na yo mingi bazali koyoka ngai ntango oyo mabomu polele na kolela tovandi mpe na bato baoyo bapambolama bazali na bizweli na bango baoyo bazali mpe na bizweli yango na nzela ya malonga to ya mabe tozali kaka esika moko tozali kokolaka biso nyonso tozali kovandaka mingi mitema ezali kozoka ya kozoka mpe na koyimayima papa yo nde opesaka kimia mpona moto oyo osalaki na elilingi na yo azala malamu osaleli ye nzela misato yomei tata mwana nde ye nkolo yesu oyo ngai nazali kobenga mokolo ntonga mpe molimo mosanto oyo azali kovanda na biso elongo koumela na biso elongo molakisi na biso apesaka biso mayele mpe alakisaka biso makambo oyo toyebi te oyo makosalama oyo makoya mpe yemei nde azali mokambi ya libondeli na biso ete ekoma epai na yo na lolenge oyo esengeli trinité wana ezali kosala yo mei nde ozali kosala na lolenge ete ekontredire te bolingo oyo olingaki ekelamu moko ezala na elilingi na yo mei libota oyo baza koyoka ngai ye oyo azwi ntango na ye azali komona ngai pambola ye fungolela ye boyebi nazali kolekisa ntango na ye te mpe ezali te ete nazangi mosala ya kosala nde nazali kotelema awa ezali nde mokano na yo papa olingaki ete nazala lokola mokolo moko nauti kokunda ye oyo na nzela na yo bimisaki ngai na mokili oyo kamwanya wabimbadi nyango beyengo nauti kokunda ye ngai wana nalekani na avion na kati ya avion olakisaki ngai likambo moko munene nayebaki te ete nakobotama nayebi pe te ete nakozala mokolo moko babokolaki banganga mibale ya nzambe bango moko bayebaki ata te banzela na yo papa ezali ya biso bato te tika ete makila na bango ye kamwanya wabimbadi nalonganyola shongo makila oyo ezali kosirkile na nzoto ya bana na yo lelo oyo boye moyini azali nde kosepela azali kobinda azali kosepela mingi azali kosala fete mpona kokabola lingomba libota oyo tika ete papa yo mei otia kimia liloba na yo nde ekangolaka liloba na yo nde esungaka mpe liloba na yo nde ebikisaka mpe liloba yango nde bomoi tika ete bomoi ezala epai na ye oyo azoyokanga sika oyo fungola boyebi mpona tososola toyeba epai wapi tozali kokende
Bomoi oyo ezali na tina te soki yo zali kati te. Maloba na yo nde ezali kolakisa biso papa. Tikete oyo ngolu na yo ezala na biso. Yokela biso mawa to koyeba pe kososola nini olingi koloba na biso. Mpe pona libota ezala malamu toyeba kolingana bamo biso nyonso bamoko na bamususu. Manso mazala se pona lokumu mpe na bolingo na yo na kombo na kolo Yesu. Amen. Amen. Bana na Nzambe. Bana ya longanyu. Longanyu la shongo kelelo pombo. Longanyu la yema yekela. Longanyu omenkoi. Oyebaki kolo azalaki na yo elongo nde asungaki yo ete okotisa liloba oyo ya lobiko na kati na ngai abotaki ngai mbala ya mibale nde na esengo yango nazali na fiere mingi kosalela Nzambe pe nazosalela ye lokola pona kozwa litomba te me pona lobiko soki ye te nde nazali liso na bomoi te na nzela na ye nasungamaki ngai oyo nazali nanu kobika nazali na bomoi pe nakoki kotika baleki na ngai baana na ngai bakoko na ngai oyo nazobenga baninga na ngai barriere koko na ngai bapambolama na héritage oyo munene yemei asungaki yo okotisa yango na kati na ngai. Nabandaki koloba likambo ya longanyo la shongo. Abokoli biso, tobundi lisungi eutaki epai mosusu te. Na kati yango ya bana zomi na mibale osalaki moto na moto azala na ndenge na ye. Lokola pe bino pe bozo yoka ngai okokoza na bana na yo mwana na mwana azali na lolenge na ye, karakter na ye, etamboleli na ye, evandeli na ye, eloko yalingaka pe eloko yalingaka te. Mokili pe ezokosaka biso mingi moko akosala likambo oyo ezali kosepelisa yo te. Mwana amonaka epai likama ezali te. Ntango kolongola ye briskema akoyoka motema pasi, akoyoka loboko pasi epai obendeli ye. Ayebi te ete yo ozali kobikisa ye ata yoki loboko wana to soki epai wapi osembeli ye mpasi wana ezali mpona lobiko na ye moko. Nde lolenge moko na bomoi tozali kokende na yango. Bana na ya longanyu. Makila ya longanyu. Eza lobotami epai ya mwana na ye ya mwasi tata na yo akokozala moto yekolo nini. Makila ya longanyu ezali pe na nzoto na yo. Mpe ezali hazard teke okutama na tango oyo omoni sango oyo ozali koyomona ngai ezali pona makila oyo ezali kosirkile na nzoto na yo. Nde nazali kosembola malamu likambo ya opesa lokumu na makila oyo ezali na kati na yo nde oyo tozokende na yango. Opesa makila oyo wana lokumu na lolenge nini. Natangi awa boye tobotamaki zomi na mibale na kotanga kombo ya bandeko na nga mosusu te. Me ngai moko nanu experience na ngai moko personnel nde omona pe oyeba na kati na yango ekokobimisa mwa likambo moko ata muke oyo ekoki kosunga yo na bomoi na yo. Wana tokomi ba 1953 nazali na âge ya ba 10-11 ans.
namoni ke tozali mingi. Classe ya malunga ezali te. Likambo ya classe oyo natangi yaya na ngai oyo nauti kokunda sikoyo azalaki mwana mwasi na frontière ya makambo ya bakoko ya kalakala. Mwana mwasi akoki kotanga te, akoki kokota classe te, azali nde moto ya kovanda na makusa, c'est-à-dire na cuisine. Makambo ya kokoma, kotanga, koyeba kokoma etali mwana mwasi te. Mpe sika yango nalomeli sika tozalaki na bambula oyo wana oyoki entre 1950 classe ezalaki te. Mpona biso koyekola, koyeba kotanga ezalaki boni, ba Belge batalaki bakangami moto ya boloko. Oyo akokaki kozana mwa niveau ya koyeba kotanga pe kokoma. Tu asalaki école normale pona kuna nde balakisi bazalaki obima. Pona kalakala ezalaki nde région na biso ya Batetele kabwanaki lokola biteni mibale. Na Wembonyama nde okukuta école moyen ya ba missioni, ba protesta. Na Tchumbe Sainte-Marie nde catholique, nde école normale. Okobima kuna ozali mulakisi. Mais na Wembonyama école moyenne, okobima kuna okozala kalaka, komi, okosala na bureau. Okosala ba 3, bayaki obakisa 4 ans, obimi na Tchumbe na diplôme na yo ya kozala mulakisi. Mpe na Wembonyama okobima kuna na diplôme na yo ya kosala na ba bureau. Talaka région wana mibale Wembonyama na Tchumbe nde bimisa bato ya mayele mingi na kati ya mokili na biso toloba nini Kongo na biso mobimba. Bana ya longanyo na kati ya biso zomi na mibale wana na moni ete tozali ebele, classe ezali te, balakisi wana bato ya boloko bakolakisa biso eloko tokoyekola nde ngai mpe nakoya nakobombama nakolakisa yaya na ngai yema yekela. Lelo totangaki boye, balakisaki biso boye, nakolakisa ye mpe mulende akokoba na yango kino suka na bomoi na ye bomoni likambo nini ezalaki na kati na ye. Azali kokende na ye, azalaki diplôme, akomaki nganga mwasi ya Nzambe, Motei, azalaki diplôme na ye pe lokola. Kokota ki avandi na kati ya classe boye ezalaki te. Kaka na ndenge oyo wana ya mulende. Sokati akambamba te, alingaki akende liboso te nde ayebaki ata kotanga te. Lolenge yango moko, tango na moni ete moye ya konga ngai kusuka boye ezali te. Totangi na Loma, tobandaki kotanga na Lomela, okomi na 3e, okei na mission catholique, ezaki na Iwango. Ntango kokende kuna, nde okei kokoma tina 5e. Tango silisi 5e, okende okota 6e, epai wapi mususu oyo boye, nkolo akosunga yo pe okei kosisa 6e primaire. Wana nde toloba osisi classe munene. Ntango musala ya papa ebandi oyo ya mobulu, ndeko na ye moko tozalaki na ye na Lomela wana moto ya Katakokombe. Lomela na Katakokombe ba 600, 700 km.
moye ya ngai kosala ezali te. Papa pe alingi te na mutu makasi nakendeki na ndeko wana na makolo. Tosalaki presque 2 semaines kino nakomaki oyo nakendeki komona kuna epai aleki na ye namonaki yango me classe natikaki yango te. Nakende na ba detail te ezali na ntina te. Bana ya Lunganyu, esika okutami situation ndenge nini nyonso ya mobulu oyo ekuti yo kokanga maboko te, kolembana te. Ezali ngambu moko munene yo moto ozala uninganaka te. Soki natali nazali koloba boye ezali nde lobiko mobimba oyo tozali kokende na yango. Nzambe asali biso maboko mibale, makolo mibale, ozali na miso ozali komona. Asali biso na elilingi na ye moko. Kende kaka na mukanda ye bandeli Bible. Nazali neloko mususu na kopesa yo nzela ya wate. Boyebi nyonso ezali kati ya Biblia. Mpe na kati ya Bible, soko otali na mukanda ya Deutéronome, mokapo ya 12 chapitre 28, makambo minene ekomami wana kuna na kati, na suka na yango azali koloba ati liboso na yo mutu. Liwa mpe bomoi. Me apesi pe toli esika yango. Pona bomoi obika. Nde oyo ezali kolobama awa. Kokanga maboko te. Po mokolo moko akotuna yo, ozali kolobe ete yo kelelaki otungisamaki mingi, ozali na makolo, ozali na maboko, pona nini oningana kite? Koningana ezali nini? Koluka. Luka. Kolo Yesu ayeye alobi, ye oyo akoluka akozua. Ye oyo akokokola bakufungola ye. Nde mutindo yango moko ozali na mutuna okozwa ye yano. Asemboli maboko na ye kolo Yesu. Wana ukukuta yango na Matai 11 nzela ya 12 yake epai na ngai soko olembi. Pesa kilo na yo epai na ye. Na kati ya Bible elenge moko tango azui bokonzi kokambe ikolo mubimba oyo wana Israel. Bato ya mitu makasi. Banyokolaki Mose na mobembo bazaki na yango kokende na mboka ya elaka. Koyima na bango. Malgré Nzambe asala bikamuseli bamonaki kati ya mobembo wana moko. Bakatisi ebale oyo makolo ekokaki kokatisa te bakatisi. Bakomi epai bilei bizezalaki te mane koyaki longwa na lola. Malgré bikamuseli nyonso ya Nzambe bandimaki te. Elenge wana Salomo akomaki mokonzi nano azali elenge alobi ngai nazali elenge. Nazali lokola papa na ngai David te. Yo pesa ngai nde mayele nakoka koyeba kokamba bato. Nzambe apimelaki ye te. Lolenge yango moko lelo yo mwana ya Lunganyu. Koti olate makambo nazoloba na yo. Ekokoma lokola nde nazali ko eza kofinga pete soki nalobi ntango soki omoni na kati ya telefone na yo message moko soki code ya yo kokende kuzwa mwa eloko te okosepela te. Ezali nde diabulu nde azali kotiela biso ba distraction wana. Diaspora bato ya poto nde baza kolesa bato ya Afrique. Ezali solo te eza lokuta.
mboka wana ezali nde mboka na biso. Mboka na biso ezali na sécheresse te. Okobwaka molona ekobima na yango. Opesi mabele nyongo akofuta yango, milona ekobima. Mwaye ya yokolo beto kufi nzala ezali te. Wana ezoluka lokola kobenda ngai naloba likambo ya nazali na likambo munene na Leopoldville. Kisasa ezali mboka ya bato kovanda te. Me okoloba na ngai okokende wapi? Nde pai omoni na libondeli na ngai ezali. Nakolinga te ete nalekisa tango bomoi na ngai esukela ngai awa na poto. Nakolinga nazali kolikia mpe lito ya misato ngai na yo ozali komona ngai awa. Nazali kolikia ete mokolo moko nkolo asunga ngai na koma kuna na mboka. Mwana nyonso ya lunganyu amona ete azali na epai na bango. Nga na kosepela te na ya kovanda wana na Kisasa te. Na kosepela nazala na mboka. Na mboka na koki kolona. Ata mwa matembela muke. Na kolona pai na ngai. Na kolona ata canne à sucre. Ezali nde soko ozali na kimia bakoko na bino bandeko na bino batetela baloba bembaki ndekama nyama. Wana nalingina sosolisa mwa muke bandeko bazoyoka lingala te lokola na Baswahili. Opongala jese oyo nkombo ekende ya batetela pona eloko ya kolia ya malunga plan na biso traditionnel. Oponga kutu ezali ata biloko na biso te epa na biso tolia kande asami nde bakoko na bino to babandaki kolia. Asami wana boye balambela yo yango na mwa mbisi ya kopepa euti na mai na mafuta oyo wana ya ndika. Okomona mokili ndenge mususu. Na Equateur na keko yeba likambo ya loposo ya ngulu. Lo wa ngulu. Ole na yo tondi ovandi na yo ozali pa na bino. Mboka bapaya ezali nde mboka ya bapaya. Motonda azwaka. Kolula te moto oyo moni azali kolia azali kosepela. Kolia wana azolia azosepela oyebi ndenge nini ya azwi te. Mosusu azwi yango na lolenge ya motoki na ye. Me mosusu tango mosusu na na mwa kilikili. Bato ya mangalia pe bazali. Baoyo babotola na kape bazali. Yango wana kolula te de Bible azali koloba na biso. Oyo azwi. Lisolo na biso nazo memande kotala ndenge nini tozali kokende. Tango na kei kuna na batetela ipa yaleki ya papa. Oyo nga na monaki kuna na monaki yango. Kido nazwaki na 6 classe na ngai. Na zongi na komi na ndako. Kuna na classe tango nazao tanga na lingaki mingi kosala dessin. Me na ba dessin wana naza kosala ba dessin na ngai na lingaki mingi ko dessiner guitare. Zoka nde guitare oyo wana nde na koya kokanga ngai na kolata ngai na nzoto. Na libota babandaki obenga ngai mondule. Papa pe albandaki olinga te amona ngai na guitare. Alobi bavoyo nde babetaka ba guitare. Akomona nga na guitare lelo abuki yango bengo azwi na ye koni ya ye kolamba. Joka nde na se ayebi na nga na kosala guitare.
na tongo amona ngai lisusu na gitare wana ngai na gitare kaka mbamba tokomi na Kisangani na lycée Institut du Progrès na tangi kuna na zu diplôme na ngai ya secrétariat na beta machine à écrire avec méthode aveugle koyekola steno na comme steno impeccablement tangu na komi na Kivu na Goma balingi baka matangana musala na bureau ya territoire basenginga diplôme natindi message pa papa tindi langa diplôme na ngai tangu wana ba photocopie zate atindelinga diplôme ebungi na koma awa na poto lokola moto na salaka lycée te to lelo yo bazolo ba diplôme d'état na tikaki ndenge wana te ozomona bino bozo yo katango mususu mona kite na sisaki na institut supérieur théologique azali théologien diplômé lelo yo ISTK wana ekomi Université de Kinshasa. Ezali ba biloko wana nde nazali na posa ya koloba na yo te. Yo zali kolanda ngai. Elingi nde naloba na yo kokanga maboko te, kolembana te. Kokanisa te, koluka te, kopesa jabulu mutu munene. Kopesa pe bato mususu balokami to mindondo ezali na kati ya libota kokende na banzela minei te. Makila o ezo circule na nzoto na yo kaka likambo munene na zongeli likambo ya makila. Ndesika valeur evandi na kati ya makila oyo wana. Soko timolende kaka ete osala okosala. Eloko ata ezali ya makasi ndenge nini utili kanisesika wana kino komona ekodustole kopesa onzela. Kokanga maboko te. Koluka te buke misere pa ya mutu. Mutu te ekela mumoko te akoko simba ficelle na kati ya bomo ina yo. Telema. Na kanisi tozalinde na tango ya koloba stop. O mpasi tomonaka. Soki pakalusa kwa tika kindako te, lelo ngai na tonga ndako. O bandeko na ngai bazo salisa ngai te, me kotale la bandeko te. Ndeko te wano yo moni oyoki na lobaki, Adam na Eva, toko rejoindre bango lisusu. Ndenge nini Adam zwaki Eva. Mokolo nini oyo asalaki demande pa na Nzambe ete ngai pe nazala na mwasi. Non. Adam salaki demande te. Nzambe yemei. Amonaki ete il n'est pas bon. Ezali malamu te ete mutu azala yemoko. Nakanisi oyo wane betaki Nzambe yemoko yemei. Mpona asalaki biloko wana nyonso. Me ayena yango epai na mutu adanda apesaki nkombo yeloko moko na moko oyo tozali komona. Amoni banyama mibale, amoni bambisi mibale, biloko nyonso mibale. Ye kaka nde azalaki na oyo akokanaki na yete. Omoni Nzambe amonaka nyonso, ayebaka nyonso. Yango wana soki nazoloba na yo tika koyima ezali pamba te. Koyima te mwana ya lunganyo. Senga Nzambe. Soki Nzambe azali koleisa bikela moyo ezanga makolo na maboko ya kokata bilanga. Me boni ekozala yo oyo ozali elilingi na ye moko. Yango wana zala conforme na elilingi ya Nzambe, Nzambe akanga maboko te, alalaka te pe animbaka te. Konimba, c'est-à-dire somnolé. Azali wana. Oui,
ndeko azali wana akoki kosunga soki azali na yango pe. Me mokumba ezala epai ya ndeko te. Ndesika oyo yoki tango to zali kolonganisa bato. Nkolo Yesu tango moko boye bafalisayo oyo bamesana kotia ye bakal bayei balobi me ozoloba liboni likambo ya libala. Eske koki Moïse apesaka ndingise akopesa divorce epai na ye oyo alingi kokende. Eyano ezali kaka wana na kati ya Biblia. Alo nkolo Yesu alobi ayaki kobuka mibeko te, me ayaki nde kobongisa pe kobakisa yango pe lisusu. Yango ana moto akotika tata na ye na mama na ye oyo wana ebakisami nesika yeme ya monaki ete il n'est pas bon que Adam azala ye moko. Mpona matoi bangongi ya bafalizai yemei moto kolontonga alobi yango ana moto akotika tata na ye na mama na ye akosangana na mwasi na ye bakozala moto moko. Desiko yoki ete libota ezali sacré. Institution ya liboso nkolo abongisa pona libota famille. Ndo yoki français na lolenge ya bango bazoloba famille élargie, c'est-à-dire yo bino baleki ba noko ba leki ya basi ba leki ya mibali bozali wana. Kasi kozala goigoi te ya uvandi otalelaka ndeko abalela yo okobala mwasi mokumba ezala na ndeko na yo te ezali bongo te. Ndelo koyokaki na lobi tokosabisama po nzambe akotuna yo ozwaki makolo ozali na maboko mibale nani apekisaki yo koningana. Na tango yo ningani ndeko na yo pe aningani ata ozo ebele te osomba banvion te non ya koleisa nzoto na yo nano ekoki wana o ya lelo ekoki lobi ekokamata swe na yango moko ndoko mone sika elobami ete na lolenge yango soki bozali mibale misato minei mitano muke wana oyo ozali kozwa tango ndeko mosusu pe akeleli mokombe ye la moto moko te yo nazali na mwa ndambo boyi songolo azali na mwa ndambo boyi mwa cotisation wana oyo ekokaki kobima na libenga ya moto moko ekobuka ye pe lisusu azali na bacharge na ye azali na oyo ya ye mitungisi tala kam liboke obosali bato mibale misato minei esali liboke ebikisi situation ebikisi ndeko oyo azali na likama ebikisi ndeko oyo azali na mozangi ebikisi ndeko oyo azali na kati ya mikakatano elengi ya libota yango wana c'est charme de la famille. Bana na nzambe na kanisi lelo na telemanani wana mais soko ozana mutuna tuna tango lelo bami boye soki eke kotouche likambo yake ningana oyoki mabe non ezali bongo te elengi ya ndeko kaka apesa yo te mais yo pe mokolo nini okokabela pe ndeko non ezali kosalisana bolingo de ezali likambo oyo eleki monene na kati ya libota soki bolingo ezangi wana ekomi likambo mosusu yoyo ozali kosilikaka bafingelaki ngai ndeko na ngai bafingelaki ngai mama na ngai bafingelaki ngai noko na ngai bafingelaki ngai tata na ngai mais yoyo wana olobi afingelaki ngai osilikeli ye yo ndo olobaki oyebana na ye oyo soki mama na yo ndeko na yo soki nani na yo
Yenda alobaki azala ndeko ya oyo songolo wano yo silikeli ye kanda na yo eleki na oyo ya Nzambe. Non. Pesa makila oyo ezali kati na yo nde valere yango wana nalobaki. Po yondo aponaki te ozala kati ya libota yango ya to bazanga tina oyo. Ezali na ba oyo nkolo apambola na nzela ya mitoki na bango. Mpe ezali na ba oyo bazali komona na bozwi na nzela ya mabe ya kobotola to na banzela ya oyo ekoki ata kotanga makombo te. Ezali pona natiola ba mususu te na pesa lokumu na ba mususu, mais ezali nde tosala nini mpona toloba stop esuki ekoki tokomi na tango ya kolamuka tokende biso nyonso liboso. Lisapo ya ngai ya koyebisa ndenge nakendeki na makolo nalobi te yo mpe osala makolo. Elakisi yo ke nasalaki mpe mulende yango wana na mokili oyo ningana mpona ozwa esika na yo kopema. Ningana ozwa mwa ata eteni ya nzete mpona ovanda. Batetela baloba ekolo ya biso batetela yango esala lokola triangle boye. Soko oti boye ekotelema te. Soki esekameli ezali te ekolo wana ekotelema te. Nde batetela balobaka yamba hekama kema chuka. Ekolo ekotelema te soki esekameli ezali te. Jesse odumbe omale mvula. Mbula nde ekopesa kitoko ya pondu. Soki sécheresse iye pondu ekozala gelengi te. Mbula ezali pamboli ya Nzambe. Na bandako loba likambo ya opongala Jesse oyo kote mususu bayebi lingala te kitetela te. Oponga loso oyo nanu elambami te. Oponga. Mena tango elambami Jesse wana etutami ekoti soki musaka soki mafuta. Ntango ekoya likolo ya loso wana elambami ekomi ma. Yango wana mutetele pa yo kutami ata oyebaka kitetela te. Tango mutu azoloba na yo abino batetela bato balia ko opongala Jesse. Non. Oponga ezali loso oyo amobesu. Ekomi ma tango elambami na pondo oyo wana boye ekomi mala Jesse. Tango wana boye nde omoni mukili ndenge nini ezaka. Elengi ya mukili nde yango wana. Mais okolia ma yango na tango uzali na nzoto kimia. Dembaki ndeka ma la nyama. Asekalo nganyo. Lelo yo boye na telemeli na suki na nwana. Soko yoki yango soki mimbula ya mitune yei omoni kati na o nyonso naza koloba awa epekiseli to tabu ezali te. Motuna ya ndenge nyonso zali na yango tuna koloba kosunga ata na nzela yango ya bililingi boye na kopesa eyano pona biso nyonso toyeba. Tango biso tozala kokola tozalaki na moto akopesa biso toli boye te. Vive la technologie. Kolo ye moko azali kopesa ka bato mayele nde yango wana omoni ngai. Tala tango ya ngai kopema na ndako ezali te na pema ndenge nini. Ntango na yebi ete bandeko na ngai, bamoko na ngai, baninga na ngai bazali na posa ya koyeba nanu epai wapi bauti bazali kokende epai wapi. Monto akosa yo te. Libota moko akende kaka boye pe alokoti boye te. Non.
nyonso ezali pepele na mokili oyo te. Ningana bongo kozwa ezali pamba te mokolo oyo nkolo azali kobengana kobimisa Adam na Eva na jardin d'Eden alobaki te ete bokokende okobanda olia pepele boye. Likambo yango ebanda kuna euta kuna mosika okomileisa na motoki ya elongi na yo. C'était mot magique. Okoyoka yango lokola elakela mimabe nzokande lipamboli ezali wana okomileisa na motoki elongi na yo. Na tango otoki okebi te ezali lisusu etumbu te lipamboli yango wana tango ozali kotoka kolo azali kopambola. Ngai oyo natelemi te natelemi boye ezali pamboli ya nkolo azopakolaka ngai mafuta mondule oyo paka lusako azalaki kobukaka mondule ti lelo oyo boye nautaki koningisa yango na tango nazali kotsanzola kokumisa ye oyo azalaka ye mei ya lola koseka ngai te yo oyo ozali kotala ngai awa sikoyo kotiola pete makambo oyo nazoloba na yo ata nasali kode te natindela yo eloko mem oyo nkolo apamboli ngai banda tongo oyo ya lelo tikino ngonga oyo ngai oyo nazongi lisusu awa mpona ke ngai na yo tosolola oyo kamwa liloba oyo tango mosusu ekosunga yo tango mosusu ekolongola yo na yiki oyo ozalaki komona te ozali kososola te kolukanganga te koluka te kisi kotisa mutu na zamba te kobungisa nzela te ezande na lipamboli kopambola oyo akokaki kopambola ngai lelo nde okomona tango mosusu tongo etalani nanu te koloba te olali nzala esika osalaki demande eumeli bambula na bambula lipamboli yango wana tango mosusu na libondeli na ngai lelo oyo ekangoli nzela ya bamoko na bamosusu kati na bino wana bongo kokanisa te ndeko azali malamu kaka tango omoni kode euti epai ya badiaspora kigoyigoyi wana ezali mayele mabe liloba nzambe ezoloba na biso mawa palakelama mabe oyo akokamata akoloba malamu mabe pe mabe ekoma malamu ezali nzela ya lobiko na asimile liloba nzambe na nkombo ya longanyu mpona longanyu nde asalaki ete ngai na telema esika oyo moni oyo elembo omoni nsima na ngai wana mokolo mosusu nde nakopesa ndimbola ya biloko ozomona kati yekulusu wana ezali resume ya mission ya mokolo ntonga mpona papa yemei na lola alingaki mokili mingi nde omoni globe wana globe terrestre nde atindaki mwana na ye moko ya likinda nde rouge omoni na kati yekulusu wana rouge wana ezali symbole ya makila ya nkolo Yesu ndeke wana oyo omoni nde kolombe ye moninga na biso malamu azalaka na biso tango nyonso makomi ezali koganga makasi nzoto na yo oyebi te ete ezali evandelo ya molimo mosanto molimo nde symbole ya ndeke wana oyo omoni na likanisi na ye na bososoli na ye mei na lola nde apesa ngai na tia yango lokola elembo ya ekulusu
de nazali na esengo mingi nalingaka mingi nazala awa na ya awa tosolola kapona yango ezali masapo ya pamba pamba te nalekisela yo tango nde nazali kosala boye olie ya ngai mpe kovanda kopemisa nzoto yango nzoto ekopema mokolo mosusu me yo oyo ozali kokakatana ozali sur les bords de mitungisi ya makasi tango mosusu ekosunga yo okolamuka mwa muke ata ozalaki olongola pangusa pisoli na yo banda kopesa matondi epai na ye oyo azali na lola banda kokumisa ye oyo alingaki ete ozala ata kopaka losako atikelaki yo ndako te boni bato boni libota epanzana mpona héritage tango mosusu mpe ndako yango eye mpe ebomi bino nyonso mpe lisusu kowelana ekozala kaka na eloko oyo wana moko oyo wana oyo etikalaki atikeli biso likambo oyo eleki nyonso ya motuya la vie éternelle sur la parole de vie liloba ya bomoi tike ete nkolo apambola yo mingi yo yozwi tango ya koyoka ngai te kino na tango nalembisi yo tango mosusu mpe na mega na yo esili koyimayima te kosilika te loba na yemei talaka nauti koyoka maloba epai ya mombo mpe ndeko soki nazali ndeko na yo soki nazali koko na yo soki nazali arrière koko na yo nalingi bino mingi nde ntina na telemi awa tobondela lisusu papa olimbisa mingi soki maloba ebimaki oyo epesi yo lokumu te na ebele ya maloba mposa ya komema libota na yo liboso na yo naboyi epekiseli ezala mpona libota na yo ezanga kopambolama naboyi epekiseli ezala bikuki efungwama esika libota na yo ekoleka naboyi mikakatano ya kusukisa likanisi ya moto mwana na yo surtout oseka longanyu aza na kolela lela amona lokola mokili esukeli eboyi nte yo ozali na bomoi nde olobi na biso ye oyo akoya epai na yo abwakamaka libanda te nkolo présence na ngai na bamboka yango oyo yo moko oyebi ndenge nini okomisaki ngai bakote yango oyo na nzela yango moyini azoprofite na yango apesa tango mosusu bainformation ya lokuta oyo ezanga ntina baoyo balinga kobebisa mitema ya bato bakokaki koloba maloba oyo ezangi ntina soki ozangi moyen to boyi kosunga moto kobakisa makambo ya lokuta te likolo ya likambo oyo oyebi bozindo na yango te ya solo nazali mosali na yo mpona oyo mosala nazali kosala ososolisaki ngai yango révélation ya kozala kati ya lingumba na yo moko na tango ezali yo koloba esika mibale to misato basangani na kombo ya nani na kombo na yo moko esika wana diablo aya akanga matoi ya bato mpona ni lingomba na yo lingombo ezomema kombo na yo emonanaka te na mokili oyo moto akosepela te abamba kombo oyo elingi ye diablo amoni ndenge wana asepeli na yango adondwi nzokande yo ozali ye oyo azalaka ofungolelaka ye nani olingi pambola mwana na yo moko na moko la musa ye na pongi pangusa pisoli na miso na bango ye oyo aza na bolembu yo ndo opesaka makasi molimo mosanto opesaka bomoi na nyonso oyo ezali ezanga pe makutu
na mukanda Ezekiel tozomona opesaki maloba epai ya mosakoli atelemi likolo ya mikuwa ekauka kino mikuwa wana elati poso etamboli esangani ekomi ezwi pema ezwi bomoi eloko ekauka. Nani akokani na yo papa? Ezika nzela ezalaka te yo pasolaka nzela. Fungolela mwana na yo nyonso oyo azali kati ya kokelela. Soki kokelela makanisi, kokelela boyebi. Fungola boyebi na kati ya mwana nyonso ayoki ngai na tango oyo azali koyoka ngai. Alela te dépense ya ba mega soki eloko nini oyo mpona koyoka mongongo ya musali na yo. Tikete manso mazala se pona lokumu na yo. Makila oyo etangaki na ngomba ya Golgota. Yango nde libanga ya libota o nyonso mobimba ya ebomba melo. Manso mazala se pona lokumu na yo. Na kombo na kolo Yesu. Amen. Onyashongu achokole osekalunganyu dihole chedende. Ye peke. Ambariki mwenye kuwa na ile damu ya lunganyu katikati yake. Atumbishibwe ni amubeneshi. Ye udini mashi alunganyu mumubidiwende. Nkolo apambola biso nyonso. Na kombo na nkolo Yesu. Amen.